Landanga bien. Passer. Conseil na zopes. O ko tsaba tu ranking bakoma mona nzambe ko asaka bango ya nyongo. Poezana batu musu ba tiema mabe bakoma maka nzambe tango basaka mukila tinda batu. Bango ba fraudise bango ya ofele loka ba maka. Aya na fa normal to ndema tabisa fufuko. Hein? Na te so comprendre. Et bele bango ko ba matabisi pour partir de teli mabe. Yo c'est séminaire so ba ke nzamba la singa na une semaine obino nyoso boko bonga bonga. Landanga bien. Tango bi ke bino so boko bonga bonga. Ce qui fait to ko bonga. Tant tu es séminaire. Surtout comme séminaire yo ngindi na mbongo ebele. Nga muke entanga na koma na jalousie c'est que nzamba saki mabe pasteur ba to kongila mais comment nga na bimina $300 muninga ke bimana $2000 au moins loko na tant okela tant lobité na koma na souci mais tout ça c'est monter pasteur yo kanga bien tant okela comme na souci bani c'est que nzamba linga nga na bonga kana $300 o ba engagement nga na zana ngo ça ba engagement belé ozola nanga très bien on comprend de façon na zolo ba wana donc c'est no keba na vie o kanga o ngai botenga mama Congo zo mona mukili ndenge toya toya biso nyonso na mukili muto ko zo repos azate to sala ka biso solo la montre jamais paiement so moni montre paiement ou bien pile ça n'en panne comme le la muto abela ko to pitende le pile ne sili faut pas que pile musu pas on attaque soso kutu nyama la soso nde to mona ka soso ki okta ko la mama soso ba liaka ba somba ka te mais pas tonde c'est très difficile soso musa za na 15e meri mazo ko koma tikota 17e saboyeba pona ko tonda na ye. Or ko zonga nana toro ko kele na ba danger kutre bombo alanda ki ye ba bundaki na nyau apumbwe mira batami a sauter tango zonga pe ko lelo difficile hein se fait le mbongo bimaki muke mais ba sombe tena mbongo te tala ona sebisa yo ona sebso frère nyama lokola fourmi ba tanga kate ba kenda ko pite mais fourmi ba kino pona bimana kendo luka et ça fait cascade mama nazo fungolo frère muto mukili ko jija kaite soka kufite conseil nazo pesa yo qui que vous soyez muto moni na mukili mama omoni bato so bato tambola oyebi mitema te makamba kuta na so ba betelo ko piquer Christ na place na ye soko moni etika eloko bate ya lelo soko matina shera so te ya ozo chola bandimi omoni ngakuta exacte yo za yo o ngakuta à partir déjà ya achabwena comme qui déjà boete nyoso sa bongo te to mona bato na ba 40 bazano na parler mais na suka vie a gagner procès ko le kamuto ya bongara na 20 ans na zo biso frère. On comprend non le bawana. Keba na vie à mutu. Conseil non pesa yo. Vie eza technique de guerre. Oh yebite fandanye mama. Ato moni muta tangate zoba bolole fandanye. Bombi sai maloba malamu. Ebi lobi ne makambo ko changer na vie na été. Mingi saka soka tangate famille pauvre atala bokaka. Yoko tunini adada mama keba. Webi mukilité. Muto zoba ne biloba loba o ka soni poke ndo tala e. Makambo loba na komelo singa na kingo male kana ndaku na e. Sala attention. Batumi ba kamusi mukili tondi makate. To mona joueur banda match a chabité. Oya kotaka na suka neti ba chola. Coup de tête comme comme na marquoir. Abeti muki amemi sango équipe nyo. Sala attention na vie. Que bana bato so mona pamba vie ça ba courager. Yon ba chaque fois to la péter simba tête OK. Est-ce que ça comprendre? Et puis les autres c'est bon conseiller. Comment muto a fraudé na fête so bank sabino bato une invitation. Ndelo kelo kilanga. Et c'est comme comment bino bato ba inviter ba quitte na bino za ya koko ya kokoka. Comment on t'a fraudé na fait que tu as yunga na mazo bank sabino des étranges on a ce la vérité problème na vie na zo peso conseil maman mukilo zo mon tambola ne kenge musalo zo sala okuta ne bele ba ko chola pe comme izuwa européen ka pipo no comme journaliste ba salate lelo ko mono boy yependa mama faut sala keba vie za sacrifice faut ndimo signer le mo be pe ya ko ya on to ba chaque fois keba o za sera o ya ko ya na bisa bino nini omoni ah na mukili ao nyoka azanya mamoko déjà bima elongbo mabe ko forme ka nyoka te aliwo ko bangaye na kosi ko bana lo bawana mais na ko pesa conseil est-ce que nyoka lokola vipère tanga kutana na mwasi ni ba pesa na bisi po baluka bana est-ce que ça ka fene po ba bomana et comme a l'air à moi na fene moi ya bisa chérie na ye n'était ça se comprendre au mon appelle mo boko le ka vipère pendo nyatina samba cha moi so yo yo bani na makila makasi ko kwa batelinga te autokutana mobali ne na kwa balabala bakabani yo koleka wana akangimi saso kama sola bolingo babetela ki komi folie d'amour moi so tap nzinzi o nga na bikite azana ba nostalgie bolingo na ye azanyo kama azana ba souci ba bise maloba malamu alali pene sengo moi so mutu mkolango ezate au moins parce que malamu ye nyoko abi na so mitena te bolingo lekelié po babetana pe maso bongo so babetana maso te bana ba ndenge nini yo nti ba tchana mato ite foyeba yako na baki mama frère oyeba lo bana mwasi te ko tambola na komba mwasi ko gangila chaque fois ozana mbongo tanga mebi ko bomba mwasi na ndako te
na musala oza na grade munene po tanga mingi mais comportement ko bomba mwasi oyebite faut ba la kisayo na ba no vérité et belé bazana nyoso mais na parents ko banga mais na vérité bo panda mwasi na ndakuti keba